liloba ya nzambe bomo ya seko oya bakoko na biso ekotikala seko na kombo ya nzakomba. La parole de Dieu est la vie éternelle, celle de nos ancêtres restera éternelle. Au nom de qui? Au nom de nzakomba. Donc ezali esengo mingi totombeli teke elamu ya sanza na mokili mobimba. Donc le tokutani na teke ya sanza parce que tout le monde qui a une occupation linguistique, parce que biso baindo pona ko souhaiter topé surtout za na kambo totali fête to lo barateke na la na mibeko na biso to pe na lolenge na biso abantu, ça veut dire biso lo barateke, ça veut dire surtout na fête le de souhaiter un joyeux anniversaire to lo bandeti teke la motombo tama elamu dans ce les a fait to lo bande teke elamu au non fête. Parce que fête ça ko mindele. Donc je faut bénéficier de ma bénédiction, faut le bande teke. Ya ngolo to lo be la sanza. Tout ça na teke ya sanza. Donc ndi to lo be la sanza. C'est sanza abombi ma bombami ya makasi autour lo ba sanza. Donc soto yebi sanza nde tokoyeba kotambusa bo moto na biso, soki toyebi sanza nde tokoyeba komilengela ata na barelation toza nango ya mwasi na mobali, relation toza nango na mabota, parce que sanza moto azoproduire amour to mpe bolingo na biso bato na kati na mokili. Bolingo omonaka ya mama na mwana na ye, bolingo tomonaka ya frère na frère na ye, bolingo wana sanza moto azopesa biso yango parce que na ebandela mokili mobala utaka na moi na lokito ya kake e na minuit mosa utaka na sanza. Donc basi nyonso mokili mobimba bautaka na kati ya sanza. Sanza moto azogere makambo etali fécondation. Donc maman nous sanza moto azogere toutes ces choses. Sanza azogere ba matrice à basi. Donc sanza azogere makambo ebele na nzoto ya mwana mwasi. Donc abandi wana na première ligne si azoki na croissance toza kuna na ovule mâle. Donc na croissance wana to na ovule mâle dans la période wana nde bako na biso de ba ebaka ba connaissance ba secret des secrets d'ailleurs que na période yo asuna na pusa ya mwana mobali funa za nango boye nde na période ya croissance nde mwana mobali ya ka wana za mamboko na l'église té. Oh Dieu, donne-moi un enfant, donne-moi un anité bako pesa yo mwana moko boye uti na ba planète diabolique satanique bazongisi aoya na ba destruction a obebisa ba famille pe otia bino na ba troubles familiaux et boka bwana suka na. Mais surtout koti na pratique oyo bakoko na biso batambolaka nango depuis le début du monde, depuis le commencement nde et ça biso ke toyeba ko gérer mabota na biso. Tebi ke so akomi to komi na bali 17 kuna tozana toana quartier kuna sko ovule femelle et puis ça biso pe ba jumeau ba jumelle ya basi na croissance kuna to apena ba jumeau ya mibali mais surtout comme na pleine ligne a repesa biso mobali na mwasi. Dans photo e ba sanza poto e bande ya komilengela parce que ba pasteur bandoko sabino alors ko sa te maman ko bota teza makambo wana teza makambo foko tasiko na pratique bakoko na yo osaba lo sambo to kobeta ya lelo lo sambo ya sanza et moi ça za mabota te to kobeta lo samba sanza et to no kobimisa yo soit oye to laka chaleur ya sanza et beta ko na matrice pour ezong sa sous matrice wana pour bana sous conserver au bota dans les amambole na l'église tende za die sengo. Na 1934 un japonais na kombo ya Young Jit
asalaki Jeep Satellite na ezalaki na numéro matricule VV/12 VV23/12 bapesaki yango un astronaute américain babengi ye Lizandier amataki nango na kati ya sanza akendaki nango na kati ya sanza metanga akomaki na kati ya sanza e akutanaki na libanga oyo eza na kati ya mangengenge babengi yango pierre prothétique élémentaire eza na kati ya sanza nde akangamaki na jeep ne wana akutani na moto moko ya mbinga ya mulai vuluski mbangu nde alimwaki mpe adisparataki ko akangaki ye na motuka wana akangaki na mpe na astronaute wana babengi Lizandier azonga te jusqu'aujourd'hui Lizandier est en prison avec la première voiture satellitaire au basalaki na 1934 nde toyeba sanza parce que nzambe azaka na bamba livre te nzambe fo yeba ye na se po yeba ye mpe likolo yeba mabomba nini eza likolo biso banoa toyebi te makambo eza likolo ngo tomonaka toza toujours impressionné ta tomona mondele azwa oye mondele aza boboso azokosa yo oyeba nde yo tidea likolo te donc fo toyeba nzambe fo toyeba mabombami oyo eza na se les choses cachées qui sont sur terre et les choses cachées sont oyo eza likolo nde epesa biso ba accès ya mabombami ebele oyo ekosalaki biso mpe tokotana tobanda olakisa na mokili mobimba ke tala likolo kuna makamuni eza kuna likolo tala likolo makamuni eza kuna parce que aucun pasteur tokobenga ye boye tolakisa liboso esa biso ke mabomba nini ya likolo akoyeba te na étoile na bible eza na aucun verset oyo bazoexplike définition ya étoile esalaka nini mais tomona mindele bazodéplace bazokende mais bato balobaki ke baoke paradis ti lelo bavandeli biso wana kaka babouge mpe te kaka kopropose mensonge ke yesu ayozwa bango baoke elola mais yesu azomonana te makambo ewumeli awa toyokana ba 1934 so mpe tozongi awa susu na bamindele basalaki étude na bango ya par Monsieur Galilée babimaki basava babimaki ebele kuna lokola oyo tobenga pape Grégor azali pape na Vatican kuna pape 13 azali pape 13 na Vatican na ndeko na Champs-Élysées Bridge nde basalaki étude spatiale na bango balobaki ete bazali na point chimique agglomération ya monde occidental balobaki ete baza na point chimique sur mouvement tempéré ya calendrier oyo mindele basalelaki biso donc baza na temps tempéré donc wana bango na calendrier moko te yo moni mindele bacalendrier na bango ozokende ntina les 31 alors que esanzaka na 28 mouvement oyo apesa biso mpe na mwasi aka 28 jours mais so totali mindele kuna baanniversaire bato ezosaute omona anniversaire ekomi le 31 ekomi le 31 nde ni biso le 31 na calendrier bantu le 31 ezalaka te le 29 mpe ezalaka te donc bato aba le 29 bazala soit batala le lundi biso bazala bata bamardi bato le 30 mpo babénéficie siko babénédiction ya baanniversaire na bango nde ezali esengo mingi tekela mo mokili mobimba na nkombo ya nzambe bakoko onyashongo toana 450 nkombo ya nzambe oyo etiamaki na minoko na biso bakoko na biso ya bwani ya mayele balakisaki na mokili mobimba nde ezali esengo mingi donc tozali kopanzaka sango ya bakoko na biso nde toyemba mwa banzembo na biso toyembaka 14 nzembo na mokolo ya lelo 14 chansons et tosalaka losambo moko ya sanza na sopito mpe prière d'horizon wana mpe ezokotisa biso kaka na contact na bakoko na biso basimami na baplanète nde ezali esengo mingi donc
bolingo ya Nzakomba, bolingo ya mama Kipavita, teke elamu na administration générale, secrétaire Koko Ikuma, secrétaire général, Koko Ilunga, maman Masengo, maman Mabiala, protocole général, secrétaire particulier. Donc, Ezali Koko Matewanga, chargé de agriculture bantou. Donc, chargé de agriculture africain. Donc, nous, c'est des messagers rapides pour la liberté de la race noire. Nous, en fait, on est venus vous expliquer et vous relever les choses cachées de l'humanité tout entière. Parce qu'il y a des choses qui n'étaient pas relevées. Dans la Bible, dans le Coran, dans Bombi Makambu. Nde Nzambe, le Dieu créateur, Nzambe abande mokili, nde atine kimbangu e kimbangu alobike bana baroya nde biso tolone la biso toza pona kopanza sango elamu ya Nzambe ya bakoko pe na bwana maele. Donc tokolemba te biso tozaki da bendela kimbangu se telemaki. Donc bendela so telemi muto akolongola sute nde ezali esengo mingi. Donc teke elamu na mokili mobimba. Bolingo yo yo yo, bolingo yo yo yo, bolingo Nzambe, bolingo mama Kipaboka bolate bolingo Nzambe, bolingo kuku pe maboka bolate bolingo Nzambe, bolingo yo yo yo, bolingo Nzambe, bolingo yo yo, bolingo Nzambe. Bolingo maketeleki na boboka bolate bolingo Nzambe, bolingo vuluzi kimbangu boka bolate bolingo Nzambe, ima yo yo, bolingo yo yo yo, bolingo yo yo yo, bolingo Nzambe. PV ya Kongo kopesa sango na bato. Na kombo ya Nzambe beglize nyonso ezokangama. Lisanga ya bato mabe magise na bandoki. Kuna nde babezaka bekulusu na bameme. Yebaka ndeko ekulusu elembo akufa keba keba. Keba na fimbu ya kekele keba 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 Kema mingi ndeko keba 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 keba. Boko suka ndeko keba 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 keba. Biso baindo bongito bamvuluzi kimbangu babengaki mobikisi na mboka Kongo. Kembo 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 kembo. Kemba maweja nangila kembo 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 kembo. Kemba onya shongo kembo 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 kembo. Kembo Nzakomba kembo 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 kembo. Bisa baindo bongito bavuluzi kimbangu babengaki mobikisi na mboka Kongo. Kembo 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 kembo. Kembo Nzambi pungu kembo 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 kembo. Kembo kembo. Liloba ya Nzambe yangonde bomoi ya seko ya solo. Oya bakoko na biswe kotikala seko. Liloba ya Nzambe yangonde bomoi ya seko ya solo. Oya bakoko na biswe kotikala seko Liloba ya Nzambe yangonde bomoi oya solo ya bakoko na biswe kotikala seko. Kotikala seko ma kotikala seko vuluzi kimbangu mama kipa bomoi ya seko. Mama kiteleki malabu na ngwende ya sanza bomoi ya seko. Bakoko baindo kuna na ngwende ya sanza bomoi ya seko. Bomoi ya seko, bomoi ya seko. Imbangu bomoi ya seko katina bilenge kukwe. Esengo mingi
tekela mu donc tekela mukoko ndaya donc toza wana na charge ya arekiti ya bakoko tolakisa na mokili mobimba ya bakoko na biso batambolaki lolenge kani basambelaki ndenge nini balakisaki ba art mpe biloko na bango ndenge nini tokotambusa bomoto na biso ezalaka na makambo babar te baboîte de nuit mais tokolakisa mobimba ndenge nini bakoko basepelaki na bolamu ya nzambe oyo nzambe apesaki bango na etando ya mabele ya baindo nyonso tobengi Congo nde totombeli tekela mu mokili mobimba na kombo ya nzambe ya bakoko. Bilenge boya boya bamama boya boya solo bilenge boya koyoka bone uti na nzambe bamama boya koyoka bone uti na nzambe nzambe atindaki mbangu batata bapesi nzambe mokongo lelo ye na bilenge mangongele sengo na motema lelo ye na bamessage esengo na motema lokumu na bakoko esengo na motema nzambe apungu tulendo esengo na motema onyashungu nyamolo esengo na motema nzakomba ole kumu esengo na motema maweja nangila esengo na motema nzambe ya bakoko esengo na motema batata bamama lufeti salanga feti ngeteta nanga lufwa yo nde nzambe na beto bandombe o muzindombe mayamuna nga luzeimo bukusosa lusaso ya mvuluzi kimbangu ema ya loa nga na simbango epa baindo kaka bokomonango nga kimbangu oyo namona bino boye byango pona koluka nzela ya lobiko ya baindo oyo naloba bino bosimbango yepa baindo kaka bokomonango vuluzi kimbangu akanga masa mubena dioyoyo kilumbu kimosiki beni sukula ntima bakoko bakanga masa mubena dioyoyo kilumbu kimosiki beni sukula ntima yange sukula mavanga mame ye mavanga mame ailwe kisiwa munao vatoto mbangi muzulu mbangi maoso matuvanga fumu nzambi zeimo bakaka babanzilanga vuluzi kimbangu kakwiza koyoyo kwiza kaka kwiza samuna mvuluzu ezali esengo mingi esengo donc liloba ya nzambe epesami na biso bamessager bilenge ya koto ibale bakita na bakoko toye na mobimba na bango kolakisa na mokili mobimba posa ete bakoko na biso bebaki nzambe na misala na bosembo pe na lolenge na bango parce que tozomona awa banoa bazokopie trop bavie ya bato mosusu mais ce qui concerne bomoto na bango balandelaka yango te alors que mundele oyo bozolanda yalandelaka bomoto na ye mpe azoyiba bino baénergie e azokontinue kopropasiane mpe kaka mensonge na nsima na bino parce que bino bonimi bozala banègre aliéné bomela makila yesu mpe bolia nzoto na ye alors que biso na bokoko na biso bakoko na biso bavandi na baplanète na baétoile na baminzoto na bisika ebele bayebisi biso te bolia nzoto na biso to bomela makila na biso donc bapratique wana mpa na biso banoir to mpe babantu existaka te toza mpe na bato mosusu tozobenga baamerante
ou ba proposer bokoko mais na bandenge moko satanique mais nyonso neza écarté na kimbangu nde bopetu na nzambe bosolo donc kimbangu babota ete abota pete abala pete azape na mwasi pete ye babota pete abota mi pe na mwasi te Yesu abota na mwana mwasi Marie donc kimbangu ayet autaki na pembe kalunga de pembe kalunga tina na zamba ya manyanga ndi kuna papa oto bengi kuyela nzazi na mama Louise Makese nde balokotaki mwana bakende bazaki na destination na bamba kotala famille ya mwasi to pe famille ya mobali ya papa kuyela nzazi na mwasi na ye mais na nzia na bango nde bakutanaki na mwana ana na libanga oto bengi ya Jasper kimbango ayaki na bisika ya biloko ya nzambe ezali ayaki place oyo bafui banane botaka babanane banyama ya zamba banyama biloko ya nzambe ayaki na ndaka bamemete na bamélise te wana bota place mo bato basalaka babaya ça veut dire c'est pas logique na loi ya nature o motindami auti ya nzambe akouta akobotama te na balie oyo bazopropager na Bible que Jésus était né na ndako baménisier donc eza makambo lokuta biso mpe toape na ntina nango lisusu te toye tokangisa bavalise na banoir oyo bazokontinue na makambo ya bana Israel tokozwa bino tokangisa bino bavalise tokotinda bino na so bokeno na Rome so Rome akodeside atina bino na Italie so mpe na Israel ye moto akodeside na sor na bino banègre aliéné parce que biso po torenie na mboka bakoko nde tolobi eke mibeko toyeli bino oyo euti musika ya nzamba bakoko muta utaki manifestation salame na mokili likase kweki na mutu ya ngando tobengi Tanganyika pe ngando wana akrashaki to babwakaki moto pe mupepe tambolaki na mokili muta utaki na likolo pe akitaki na ngonga ya midi aliaki mbuma te afinga mutu te ayebi mabeta ayebi kofinga te yango tolobela akoko na biso asimbi bolingo mama koko kiteleki nabo la reine d'amour bantou topé la reine d'amour il y a toute étendue de la terre tout entière sur base de 510 millions de kilomètres carrés ya bwanya maele opesami na nzakomba na nzela ya Vulus Kimbangu oyo akitsaki na koko na biso otobengi oyo Vulus Kimbangu annoncaki depuis le 12 octobre 1952 qui na kei kobotama na un soldat akozala matito etambolaka likolo ya mai babengi Kongo ya sika na Équateur kuna babengi Mangongele nde ye nde moto akutana na Vulus Kimbangu na 1995 nde ezwaki badonné mpe Vulus Kimbangu adotaki 444 000 livres 16 millions 17 000 mémoires oyo epesamelaki ye nde koko arenaki tous ces documents de continuité nango ebima pe mo alobaki déjà que après nga bo moi so ba misusu wana bango wana après misusu wana moi so ba misusu wana donc tozali donc bakitani ya ya ka pratique la biso makambo o azo comprendre te azo comprendre na été o azo comprendre te ya kenda kuna ko mangwele akuma donc azana ba planète zoloba awa nde mama ki pavita na le 2 juillet 1706 tant batumbaki moto pe asalaki une semaine à moto anda mataki akenda moko région de bakoko kuna na planète ya na auto benga Sanza nde ba bolingo ya lakisaki wana c'est-à-dire la grandeur la grandeur de l'amour que mama koko ki pavita mama ya bolingo pe la kisaki
ya kobomba mobikisi parce qu'il y avait ba prêtre bazaki wana balengaki pena ki bazwa mwana wana po bamona ki mwana onde makambo o balakaki par ba Messie Serdek qu'il y aura un Messie sauveur qui viendra sauver l'humanité. Et mindele ba mona ki wana ba miss na ba maléfique ba bi bon poto bébé sa siko makambo yo nde to meka siko mwana mwasa pesa biso mwana oyo. Mais tant ba mekaki ko senga mwana wana me mama lataki mwana na mukongo pe bazaki kole na mwana pe aboyaki akangamaki na bolingwa nzakomba ete soki bokotumbanga botumbanga na mwana kasi mwana ona kopesa te kasi mwana akufaka pe te kombo na yeki mbangu akozonga na mokili akozala esprit ya bosolo to pe ya vérité akomisela biso tous les cachets de l'humanité. Donc tous les cachets de l'humanité voulu dans l'accepter il y a de la nature de mon biso to bimilelo bakita na bango des alliés mingi mawa mingi ndeko na mabota bato babungi nzambe bamipesi na banzamba bapaya ndeko mabosani oyo ya bakoko na biso mama kiteleki na bo ayokeli biso mawa ndeko atindi biso bamessage na liloba ya nzamba bakoko na biso ya solo po ete bato bayeba nzambe solo mawa mingi ndeko na Afrika bato babungi nzambe bamipesi na banzamba bapaya ndeko babosani oyo ya bakoko na biso vuluzi kimbangu ayokeli biso mawa ndeko atindi biso bamessage na liloba ya nzamba bakoko na biso ya solo po ete bato bayeba nzambe tala bapasi na minoko na mboka nyonso ya bakoko mapeza kolandalanda biso na nzambe nde elongeza kimbangu mobikisi mokili mobimba kumisa baso bandimeli nzambe nangu ya lolendo kembo nzambe kembo yokolinga mokili mobimba kumisa baso bandimeli nzambe nangu ya lolendo kembo nzambe kembo yokolinga ngana luka kiyo na molili buji na maboko ngana mona kiyo te moyengali na mangengenge natali na moni mobikisi nanga loku mwanani loku mwanzambe nzambe ya kimbangu nzambe mo tikato yembela nzambe ya bakoko nzambe ya koko nzambe ya tonda na nguya ye nzambe mo jalisi esengo yo esengo esengo mama Afrika esengo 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 bana Congo esengo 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 mama Afrika esengo esengo ekoya mvuluzi kimbangu na nguya ya nzambe bilembo ya mokili ekomonana bangomba ya mokili ekomonana ekopanzana ndekozongela nzamba bakoko na yo yokozala wapi aye tango ekoki
oyo tango ya nzambe akoya kozamba pona mina ye oyo tango kitoko tokozelaki mbangu na Kongo tokoyembelaka nzambe ya bomoi yanguya boya boya tokumisa ye tokoyembelaka nzambe boya baso tokumisa nzambe boya baso tokumisa nzambe boya baso tokumisa ye boyaka baso tokumisaka nzambe ye ajali na bomoi ya seko boyaka baso tokumisaka nzambe lokumu na biso bobele nzambe ayebi bana Kongo boyaka baso tokumisaka nzamba bakoko na biso baindo nyonso boyaka baso tokumisaka nzamba bakoko oyo tango ekoki tango ekoki chilumbu kwiza peva Kongo banani bamona yo solo bandombe bamona yo chilumbu kwiza bana bilaka banani bamona yo solo bandombe bamona yo chilumbu kwiza peve kwiza banani bamona yo solo baindo bamona yo yaikembwa nzambe kembo banani bamona yo solo bandombe bamona yo nde tozali kobeta losambo ya sanza donc sanza akopesa biso makambo ebele sanza makambo nde sanza nde toyebi sanza tolonge na makambo ya pasi ya mama mabota tokolela so na baeglize te donc tokobeta losambo na biso ya sanza chilumbu kwiza peve kwiza banani bamona yo solo bandombe bamona yo solo se solo nzambe ya bakoko na biso nzambi pungutulendo ya mbanza velela nzambi pungutulendo ya mbanza velela munga milele nzembe nyamolo ibanza tobeleli yo na nzela ya bikelamu nyonso ya likolo na se tobeleli yo na nzela ya sanza na ntina ye topesa biso mabombami maso mabombami na kati ya sanza mpona tosalela na yango misala ya kobongisa mokili mobimba mpona kolengela boyei bolamu ya bayebako bayenda na nsima na biso mpe bileko ebele oyaki kati na bakoko na biso na nzela ya sanza nde opesaki bango bamama mpe mabota bilona bibwele mayele ya kobotisa biloko bolingo ya kozala na biso bato kati na mokili mpe bolingo na mpe bongo na bongo tobeleli yo onya shongo na kombo ya likunzi mibale oyo basimbi ngwende ya kibokonzi na sanza mama koko kiteleki nabo elongo na mama koko kipavita esipa bokabela biso linongi nyonso bozalaki na yango mpona tononga mpe tososola mokili mobimba malamu bokabela biso mabota mayele ya kolongola bamakoki maso ya mokili mobimba na posa ya bisengo ya mitema na biso na lolenge na nzakomba tobeleli yo sanza mpe bino bakoko na biso na nzela ya kongenga na sanza na ntina ete linongi na biso efungwama mpe emona mosika mpona tokundola mabombami ya bolamu ya bamoto na biso mpona tosepela na nzakomba elongo mpe tokundola bolamu ya makanisi na bino bakoko na biso pamba te bonyokwamaki ntango molai bolobaki yango polele ete bokozala na biso elongo ntango nyonso mpe bokotondisa biso na nguya nyonso ya onya shongo mpona tolengela bitumba ya kolonga mokili na ntina ya kolongola mokili na kati na bokeseni mpe kokoso bolakisa biso bokasi na biso ya bino
liboso ya maso ekomelaka biso ntango nyonso na butu mpe na moi. Biso bana na bino mpona tosepela na bolamu nyonso botikelaki biso, bolukelaki na bolamu nyonso bolukelaki mokili mobimba. Tobeleli yo Nzakomba na kombo ya Mvulusi Kimbangu Likundi ya lobiko na biso batu banso kati na mokili na tina ete omonisa biso bilembo oyo monisaki mobikisi pona tokundula bozindo ya mokili mobimba. Bolobaki yango polele ya lobiko na biso bakita na bino. Tobeleli bino banso na kombo ya Mungu wa mapendo. Bobundela biso na maso ekomelaka biso na butu pe na moi pe mikolo na mikolo. Poso sanza mibu mifiku. Tobeleli yo sanza na mbala minei. Sanza, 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 sanza. Pona tokutana na bakoko na biso oyo bamemi mikumba ya mokili mobimba. Na maboko. Etikala se bongo liloba ya Nzambe bomo ya seko. Oya bakoko na biso ekotikala seko. Nde totondi mama koko kiteleki na la reine d'amour Bantu. Na mama koko kipavita totondo. Totondi Mvulusi Kimbangu Likundi ya lobiko pe elonga na biso baindo nyonso pe mokili mobimba. Totondi biso moko bilenge ya koto ibale bakita na bakoko. Nde zali esengo mingi tozali kokoba nde tokusukisa manaka na biso na contenu na biso ya mokolo mwa lelo ya le 15 avril 1921 epesi biso 19e édition ya teke ya sanza to pe mokolo ya révolution. C'est-à-dire aujourd'hui, nous on fête la fête de la révolution. Et ça, on a fait Sanza. De tout côté, on a contenu na biso mokolo mwa lelo. Dirait la fête na biso ça la 14 jours. Et premièrement, tout ça la le sambo ya production périodique pe saisonnière. Autotiko sala awa pambate sanzande abongolaka ba évolution nyonso ya mokili mobimba. Dirait a fait na biso 14 jours. Pambate sanza ya minei ya avril. Nde tozalaka na production ya biloko ebele. Ndakisa makelele, bakoba, esobe pe bongo na bongo. Na point 3 na biso tuliaka repas ya toutes sortes de nature. Ndakisa makelele, koba, insectes, épinards, aubergines, ngai pe bongo na bongo pour la stabilité, ya puissance, ya réunification. Repas d'alimentation. Mbis ya nina pour l'équilibre et évolution. Kolia mingi bambuma pour l'apaisement et bâtiment du cœur. C'est-à-dire manger plus de fruits pour un bâtiment du cœur. Ils ont toujours un mode détente pour inviter la crise cardiaque. Dans point 4, observation des rayons linéaires. En provisionnement, il y a créativité. Et ils allaient couper sa biso, donner du savoir. Il y a koleka. Biso ezopesa biso production ya croissance périodique pe saisonnière pe ba évolution mobimba ya bomo pe ya bomo tona biso. Donc na observation ya rayon linéaire nezopesa biso makambe belé et pesa biso croissance et pesa biso makambe belé pesa biso quartier zola pesa biso ke na période oyo soki na lina bota toi mwana mobali nyonso wana tolandela na sanza na ina bota mwana mwasi sanza mtu azopesa makambo wana nyonso parce que nzambe déjà pesaki arsène apesa accès na milimo ya nguya to pe ya petwa
au bino bengi soit les esprits au bino benga les esprits saints nde ba jiraka monde to bengi bakoko na biso mama ki teleki na bona mama ki pa vita nde na ezali mokolo ya révolution ya makanisi ya bomo epe ya bomoto na biso bato banso na kati na mokili na position déterminée pour la réalisation ya promesse ya Nzakomba. Na point 5 na kati ya sanza tozali na milimo oyo Nzambe apesa accès ya kokambaka ba fonctionnement nyonso ya sanza. Premier esprit bantou de la ligne Mama Koko Kiteleki Nabo asimbi production pe évolution d'amour ya batu na kati na mokili na nzela ya couleur jaune mesté mosaka oyo engengaka na langi pembe ya pete. Mama Koko Kiteleki Nabo azali la reine d'amour na couleur jaune mesté, puissance ya indication de direction yambo ba astronaute ba matana sanza esengeli balata couleur jaune mesté. Non balata ngote. C'est dit bazana accident te akoma na sanza. Ça dit basuka à côté. Ça dit pour que les astronautes arrivent jusqu'à la ligne sont obligés ya comporter couleur jaune mesté. Pour na ba koko na biso ba pesa bon accès. Ça dit nos ancêtres c'est eux qui avaient commencé le monde. Les aïeux. C'est-à-dire les premiers habitants du monde, c'est les ancêtres bantous. Bakoko na biso ba indo. Baonde abanda mokilo. Mobala utaka na moi, biso uta na mabelete. Biso ba noir to uta na mabelete. Ça dit pratique le bam na Bible que non muta uta na mabele, yango bato bazo bomana, bato bazo sala na mabe parce que on na uta na mabele na zonga mabele alors que muta uta mabelete. Biso ba noto uta mabete parce que koko na biso oya yamba utaka na moi azonga na moi akufa te koko na biso mo sozo ba ke la reine de l'amour mama Koko Kiteleki Nabo a utaka na sanza na première ne bandela mokili France ezalaka te Chine ezalaka te Union européenne ezalaka te mundela ezalaka te a utaka na sanza ndakitaka. Donc ezali esengo mingi na position déterminée pour la réalisation ya promesse ya Nzakomba. Kasi na le 9 juillet 1706 Mama Kipavita akomaki kovanda na kati ya sanza nde administration spirituelle bantu ya sanza bapesaki ye mikumba ya kokamba fécondation ya maso. Ça veut dire souvent la fécondation esimbami na sanza mutazo gérer fécondation ya mwana ya basi na kati na mokili. Nde Mama Kipavita na bolingo ya lakisaki ya kobatela kimbangu face au prêtre topé ya ba prêtre catholique o balinga bazwa mwana ba kende na Rome pour ba continuer magie na bango. Nde bolingo ya lakisaki ya kobomba mwana wana nde mbala mota mataki na le 9 juillet 1906 nde bapesaki ngwende ya kibokonzi ya sanza ou etali fécondation. Ba esprit nyonso ya mai ya mbula bazali ko dépendre na administration spirituelle bantu de la ligne. Donc tolobi awa ba esprit nyonso ya mai tope ya mbula bazali ko dépendre na administration spirituelle bantu de la ligne. Donc tu baki na mbula tang ebetaka nzamba tsape ba esprit. C'est-à-dire, il y a des bénédictions, des fois, ils tombent du ciel. Na, nzela ya mbula. Biso, le bagay était. Nzambe, bakoko na biso.
sopela biso bwana maele lokola mbulu oyo ekokoya ko likolo mo ape bwana maele ekuteli lokola mbulu o likolo. ezali esengo mingi tozali kocontinue. Alimentation d'amour, asimbi alimentation d'amour na biso bato kati na mokili. Mama ko kiteleki nabo, mama ki pavita te mama ko kiteleki nabo na point 7. Esalamaka na partie ya na sauté moi page na moko je crois. Bolimbisi tozalaki awa na ba espinasse ya mai ya bantu nde toye awa. Tolobi awa chaque le 15 yambula nyonso ezali na puissance ya production ya bamakambu ndenge na ndenge oyo etambolaka na kati ya mokili mobimba pe esalaka dire ya 4 mois sanza ya minei le 15 avril to pe le 15 août. Pamba te bakoko na biso bazalaki koboma meme le 15 avril bazwi poso ya meme wana pe barepresente basine ya baesprit ya mai sanza zamba pe bongo na bongo pe bakokausa poso wana nsima na singa ya couleur rouge motane. Pamba te couleur rouge nde couleur ya détermination ya kozala makambo pe mabombami. Poso mpona kofungola yango mpona le 15 août mpona kogarantir production ya nzela ya losambo ya invocation de production. Sanza azali korepresente bamama. Pamba te basi nyonso ya mokili mobimba bautaka na kati ya sanza. Pe mutu apesaka nkombo ya sanza ezali mwana mwasi na nkombo ya mama koko kiteleki nabo. Mwasi ya yambo oyo autaka na kati ya sanza azali mutu moindo pe azali kongenga lokola sanza ya banengenga lokola sanza azalika na couleur lokola biso me ntango bautaka na sanza bakitaka na ebandela mokili mpona barealize etinda na nzakomba eposo na bango ezali kobrile lokola barayon ya minere ya sanza. Na point 7 na biso alimentation d'amour ya bato banso kati na mokili mobimba esalamaka a partir ya flèche ya lumière ya sanza. Kasi mpona activation d'amour esengeli koyotolaka lumière ya sanza mbala 14 na sanza mobimba to 6 jours ya nouvelle lune, 1 jour ya pleine lune, 6 jours ya quartier, 1 jour ya avant-dernier quartier. Arrivé à zemi topé grossesse na nzoto ya mwasi ekotelaka na partie droite ya matrice ya mwasi na vitesse ya 12 heures du temps. Pe ba lumière ya sanza oyo echargeaka matrice mobimba tobengi yango ba poids de lumière. Évolution ya zemi ebandaka na axe central ya matrice pona azwa souffle d'agrandissement sous l'encadrement col. Donc tia pusanaka na col wana. Pamba te col azali komela moto ya production ya matrice pona évolution ya zemi esalama ndenge esengeli. Kasi babar ya fixation ya grossesse ebandaka na évolution na yango na partie gauche ya matrice pona kofixe zemi na axe central ya matrice. Ndezali esengo mingi
po tosimanaka na biso. Donc ezali esengo mingi tosilisi kontenu na biso ya mokolo mwa lelo nde totombeli teke elamu to mpe feti elamu na mokili mobimba na kombo ya nzambe ya bakoko. Tika ete nzambe ya bakoko na biso ayaki apesaki biso mabota to mpe bamama na nguya ya sanza, akabela biso likabo na biso na mokolo mwa lelo, abatela biso liboso ya bato na soloka elolenge nyonso bazali komilengela mpona kosala biso mabe, abomba biso na lokongolo ya bomoi bwa seko mpona toumela ntango molai mpona tokokisa mokano ya etinda na nzakomba na kati na mokili. Nde ezali esengo mingi nde totomboli teke elamu mokili mobimba na kombo ya nzambe ya bakoko. Bolei bolamu botondi na esengo nde tosukisi manaka na biso ya mokolo mwa lelo na kombo ya Mvuluski Mbangu mobikisi. Bilenge boya boya solo bilenge boya koyoka bone uti na nzambe, bamama boya koyoka bone uti na nzambe. Nzambe atindaki mbangu batata bapesi nzambe mokongo, lelo aye na bilenge mangongele sengo na motema, lelo aye na bamesage esengo na motema, lokumu na bakoko esengo na motema, nzambe mpungu tolendo esengo na motema, esengo na motema. Yango toyembiki bolingwa nzambe bokabola te, bolingwa nzambe nde bolingwa solo. Teke elamu mokili mobimba etikala se bongo na kombo ya nzambe ya bakoko. Nde tokutani prochainement mpona continuité parce que bapete kesili te, bafete esili te, ekomi ngunga mutu na mutu asalelaki boye mpona égalité. Merci. On est ensemble. Matondo. Teke elamu mokili mobimba.